Fire! Nachikayo! Nachikayo! Tigangai! Moto etumba misu wana ufungoli. Moto azaka etumba misu wana. Tigangai! Nachikayo! Yo sali nini? Mwasi na yo ya butu. Obalaki ekan. Tigangai mwahatia. Obalaki ekan. Ça fait 3 ans. Au Bali et Wapi. Musique. Ça fait 3 ans au Bali. Au Balaté. Oyaka Kokuta Naye, attendez moi si Nayon Gonganini. 0-1. Yes, sir. 0. Ok, c'est mention sur Tiki Nanzoto Naye, Picolango. Longola. Longola, c'est mention. Toutes ces mains au tiers. Nanzoto, Longola. Moto et Tumba. Nalobi Longola. Longola, Yoso. Yoso, c'est mince. O Tiki. Oeza Zambé Nangaite. Bandako Picola Yango. Picola. Picola Yoso, au nom de Jésus. Et va-t'en. Va-t'en dans les lieux arides. Là où il n'y a pas d'eau. Yon soutien dans Zotowana. Nalbi, va-t'en. Bimisayos. Yo molimo ya mari de nuit. Na la keli yo mabe. Na baby si mission na yo. Sonne. Sors. Nalbi, sorte. Sonne. Motu ya zami na gaitu bayo. Nalobi sodel. Élisée. Sodel. Picola yoso. Picola yoso. Ok. Na komisi nzoto wana moto moto. Na kende libela. Kozonga lisusu awate. Ok.